bonjour. Mbote mingi na bien surtout ba bolinga ka maman Eliane Nitu. Na pesi ba mbote ba ebwe abarizenu malukai mavimpi moyo ebwe bandeko na nga eske boza bien bonne santé bola muki bien na roba toujours que kola muka eza habitude te kola la eza volonté mais kola muka ezali grâce ya nzambe. Merci mingi na bien surtout ba bolinga maman Eliane Nitu obo separa na maman Eliane Nitu obo separa na ba émission ya maman Eliane Nitu na pesi bino merci mingi bandeko na ngai bae bangai bae obo linga ngai bae obo sepela na ba maman Eliane Nitu mingi mina ba question za mutakanda kotala ngai te so moko za moto ya keto kotala ngai te soko za mote mabololo kotala ngai te soko za fanatique et révolté comme pesa pas cité ya kotala ngai na fenêtre soko za fanatique et révolté comme pesa pas cité ya kotala ngai na fenêtre so za mutakanda kotala ngai te po okosepela na yo na ngai te. Merci mingi na ba oyo ba vrai oyo bolinga maman Eliane Nitu obo sepela na ba émission ya maman Eliane Nitu na benga kabino ma deuxième famille na benga bino ma famille du cœur pour boza deuxième famille na ngai merci beaucoup na bino surtout oyo bolinga ka maman Eliane Nitu lelo to kosolo la boyo na kolbana na bandeko ba hotela ngaso eza mbala na ya liboso okutani na chaîne oyo ya Eliane Nitu TV na kosenga na yo o s'abonner après avoir ko s'abonner ou activer cloche ya notification ou activer cloche ya notification pour ce émission ainsi que kodi na kati ya chaîne na biso okoka koyeba ki émission ainsi ka ekoti na chaîne pona yo muto zo sala ngai mba liboso. Je suis votre deuxième maman, maman Eliane Nitu, la reine mère. Appelez-moi Kimia Kian Kakaliko. On a boaka l'ita maloko la maman Denise. Respect à la première dame du pays. La première dame de la RDC. Mboka Mobimbe, la première dame obé. La seule et l'unique. Mère D. Voilà mes respects. Awa tozara ba émission culinaire tozara na ba vlog tozala kana makambo ebele na Eliane Nitu TV. Ceux qui ont s'abonné awa oko regretter. Ceux qui posent na posa ya kosala libala ya mwana olingi osalisa mariage moko ya kitoko soko talika na YouTube okomona service traiteur la Providence maman Eliane Nitu alonga nzala. Traiteur la Providence, maman Eliane Nitu alonga nzala. Okozala dessus. Ceux qui posent na posa ya kosunga libota na Congo. Obengi pe maman Eliane Nitu to sala ba livraison à domicile. On a posa ko somba libota carton ya soso, on a posa ko somba carton ya ngombe, oza peu importe le ko za nango posa, oza même posa ya savon le coq, on a posa savon munganga, oza na posa ya pâte to ba yango spaghetti, oza na posa ya kwaker, on a posa ya milk. Benga maman Eliane Nitu to ko kende ko sala o livraison. Place nyoso tu yo zali na kati ya Kinshasa to sala ka livraison na Kinshasa Mobimba. Awa to solaka mingi makambo o etali mabala. Makambo mariage ya mingi to solaka na kati ya Eliane Nitu TV. Ya on est concept vraiment ya émission na biso. Alors on appelle si merci na bandeko oyo nyoso to ba separa na émission oyo bino ba bo partage aka bino ba bo soutenir ka maman Eliane Nitu na lobi na bino en tout cas. Accent sana toi Saki Dila. Merci beaucoup matondo na bino. Il y a deux fois, maman, il y a une tour pour appeler sa conseil. Mais ça n'attend au monsous, ok, batu babenga kake maman, il y a une tour tala, li kamboza boy, ceux qui okoki ko sa nene, ko lobela to ko beta li solo oyo. Eza loko la journée ya lelo, mokolo ya lelo. Na eko yebisa bino li kambo, na eko beta la bino li solo, yande ko mwasi, oya benyinga pesi ngai, na ko transmettre to solo la. Lelo oyo. Moyen ya malamu to komana ya communication ezaka réseaux sociaux. Kale zala ki passe pour to koyoka makambo boy mais lelo koma makambo za na réseaux sociaux. Likambo leki oya solo to ya lokuta ezo yebanela kaka awa. Alors eza ndeko moko ya mwasi abenga po yebisa ngai maman Eliane Nitu. Maman Eliane Nitu. Maman Eliane Nitu.
na ye pa na yo koyebiso likambo oyo omeka kosolola na bandeko mosusu na kozala pe na pose ya bacommentaire ya bandeko na ya kotala pe baide na bango koki kozala ndenge nini lisolo eza boye ndeko oyo ya mwasi azalaki na sere na ye pire sere na ye bazalaki na ye bazalaka na sere na ye tu basololaka makambo nyonso yaya aza deja mokolo yaoki camarade soki moko aza mokolo mingi moko aza chaîne eza malamu te atoto bakamarade eza na age te kikamarade ebongi bozala mwa bamvula na bino ezalaka meme kamwa wana nde pe bien soki moto so okomi mwa mokolo mingi wana 60 ans wana plus de 60 ans olinga kotambola na baleki no ba 50 ans ba 51 52 okiti liso na baoya ba 40 ans eza malamu te eza bien te malamu mutuluka baninga ya nkola na yo wana nde kozala mwa malamu bokozala toujours na diapason moko te ndeko ya mwasi alobi mama Eliane pire sere na nga nazalaki na ye nga abitala pire sere wana so ya makambo mabe mpo mwasi nyonso ya makambo mabe nga napesika kombo kaka maviki ayaki makambo mabe to makambo mabe nga abia makambo mabe seka aza maviki opesa nga otukomona ye te soka komoni moto na entourage noka ya makambo mabe kaka maviki alobi mama tobengeka maviki ndenge olobi abi yaya oyo tozalaki na ye ndeko ya mwasi abeta liso aza na age nene 40 ans ebongo yaya 64 ans tala moto aza na 64 ans aza na camarade ya age ya 40 ans mwana mwasi oyo oleki jeune sœur oyo me nga nalobaka toza na age ya mama Alice Ndombele ata bacholanga nazanga mama mama nanga Alice Ndombele mama Alice Ndombele yo nakaniso oyelinga na mutu oyenga na motema na comprendre te mama Alice Ndombele oyenga na mutu oyenga na motema bipopo na yo yango na mama Alice Ndombele ata bacholanga nazanga mama mama nanga Alice Ndombele mama nanga Alice Ndombele na basoza mutakanda kotala ngate po sepela no ngate so po moni za mutaketu oza muta motema bololo wa muta motema kokauka kotala ngate po okosepela na yo na ngai te botala muto aza na 40 ans aza na camarade ya 64 ans mama oto peseka kombo maviki po ba maviki barabata songi bakombo akala maviki basongere alobi yaya oyo tozalaki na ye malamu ndenge ezalaka kozana ya no moko pire sere na yo po batumi bakomaka aza mokolo alingaka bacamarade plus jeune par rapport na bankola na yo ezali luka bankola na yo tika bana 64 ans camarade na 40 ans wana mwana na yo alobi yaya oyo tobande kosola de tout et de rien jeune fille oyo jeune femme oyo abota bana mibale epa aboteki bana mibale esimbaki te bakabwane na mobali aye kozwa mobali mosusu mobali oyo nde kovanda propose ye libala babalana alors mwana mwasi oyo tokopesa komo nini po mama oyo ya mokolo maviki oyo na liso tokopesa komo nini tokopesa komo niko bakomona lukaka kaka boye soki eye topeseka kombo Sarah abota bana mibale na mobali moko bakabwana aye kozwa mobali mosusu ndenge azwi mobali mosusu me lokola azala camarade na maviki abandi kosola na maviki talanga kutu nde nabota bana mibale nazwi mobali oyo ndenge nazwi yaya nazotingama ye mpona kovanda nga moko te nazala ata na mutu ya kokende otikala nga ata bana na classe nga soki nake mosala boye na boye me asukaki wana te na kosola na maviki abeteli maviki alobi mobali yango aza bien alingi nga pe toza bien me na kati kaka ndenge bandeko na basi baza moko ndenge aza na namonaka atelemelaka nga mpenza ye kutu na gentil kaka na ye me so nasi nakoti na nga na ndako na koevite ye na kozala mosika na ye mpo namoni ndenge azaleli wana baza kosola na maviki maviki mpe aza kozwa mpe masolo oyo ya ye ya libala na ye aza mpe kobetela moninga oyo akomisa camarade na ye oyo aza na age ya bana na ye makomisa ye camarade balobi o kikamarade apo te ki par age te lovunu
il faut équiper âge. Moto faut tamana baninga ya âge na yo. Kozana camarade de différence à 24 ans. C'est trop. On a moins na yo. Et l'équipe belé. Différence à 24 ans et l'équipe c'est énorme. Et le bas mindeli c'est vraiment énorme. Sarah. Abandi ko solo la. Makambo libala na ye. Ba projet libala na ye. Na Maviki. Maviki pe abete la kape Sarah. Oyo ya ye. Sarah. Jour moko. Azala ki na posa. Akene fête. Fête wana. Mouta a invité ki nani. Maviki. A invité ki Sarah bakene fête. Sarah. Pona ko senga mobile ne permission. Zomona. Ah. Le quoi mobile. Nanu na zuye pesa bien. Tena na kote. Ah te. Azu numéro na ya téléphone. Apesi na Maviki. Maviki. Numéro na nga téléphone. Ango ya. Sengela nga permission. Pa ya mobile na nga. Pona nu babala ninda kumoko. Te. Bazana nunda kumoko te. Mobile aze pa na ye. Sarah aza na colocation. Na moninga Sarah vanda pa ya mutu. Mais mobile yaka tout moment. Po bazana ba projet. Ya libala po babalana. Aïbse ki abi. Maviki. Kobi makabo ye mo. Tamusu to kei. Tamusu chéri nanga koya. Maviki ye mo kabi pesa nga numéro de téléphone. Na benga ye. Na sengelo permission. Sarah a un numéro de téléphone, appelle na Maviki. Maviki a un numéro de téléphone à mobile, a benyote, papa au moni, na comme on a Maviki, na za pire sœur ya Sarah, na fait moko, na liko kenenga yi moko te, ya on a za poste to kenena Sarah papa, par respect, on a benyo pona senga yo, permission po, soko ko ndima to kenena fait na Sarah. Ah, sœur, non, un peu comme on a mis dans mon Sarah. Sarah le bazar na sœur, nemo ya bien Maviki, bazalaka bien tout ça, boye na boye. Problème est sœur. Au seul cas bien non benga pota musana la kene na kuta ete ngezala, malam te boko ki na bino. Mobile ba to ndimi na. Maviki le roi pseke numéro benga na téléphone, Maviki a enregistré numéro mobile et pas na ye. Atika na numéro mobile ya Sarah. Maviki ateka kabiloko. Ateka kabilamba, ateka ba perruque, ateka kabasak. A gratter relation pas à Sarah. Sarah bi encore ba semeki na rappel nga olata. Maviki to sala nini? To kende kote kabiloko pa ba semeki. Sarah zu Maviki ba ki pa ba semeki. Libala o nana kotite. Sarah ki na Maviki pa ba semeki. Basemeki bazubiloko bobika batapoto na nyongo. Batapoto na nyongo, batapoto na nyongo boyebi bango bien de bazalaka. Batu bazakata moto azoteka kaka mbisi ya 35 €. Azu po futa au mono sala boye. Mbisi kaka 35 € kaka le kilo. Mais faut afuta au mono posa li boye. Masa lié goût c'est si là, mbisi c'est que na ngona cabinet, mais po futa mbongo, erande likambo. Sarah Kamata mais Maviki, le quoi Maviki ana posa oteka biloko. Maviki akendaka Turquie. Le quoi Maviki ana posa oteka biloko. Sarah mais Maviki pa basemeki na ye. Ana basemeki ya basi boni. Mibale bazali kolo mobali ye katikati mibale bana sima ya mobali na ye. Akena baona o mikolo o balinga saper comme jamais. Maviki baki koteka biloko na Sarah. Maviki azuba numéro de téléphone na bango nyonso tout. Maviki akoma koleka na sima sans koyebisa Sarah ke Sarah na keneki na yeki na biloko te. Maviki akoma ye moso na biloko ye moko abengi basemeki asali nini ake koteka biloko sans que Sarah ayeba. Et pourtant Sarah mutamema ki ye na famille et pas bazokendo bana ye et pas ya basemeki na ye Sarah mutamema ki Maviki. Maviki bakei, Maviki azuba numéro de téléphone, Maviki a komi soki a uti Turquie a zongi. A kopesa subilo na maboko a Sarate, ye moka komi kokende kosala nini? Kote kapo Sarah zalaki, sa Maviki a pesa sek na 250, Sarate ki na 300. Azu moi 50 wana milekelo, ya likolo nenga ke zalaka. Celui qui travaille à l'hôtel, mange à l'hôtel. Maviki a koma kokende koteka ye moko. Kokende Maviki abandi kokende koteka biloko
Ma vie qui a vendu qui m'y a ma vie qui a besoin de money. Ndenge nazo kotekala bino boye eza pona semeki na bino aza semeki moko mabe nga na pesa kana 250 aya kotekala na ba 300 na ba 320 mbongo likolo ye aliaka yango na nga na sali nini nazo kotekala bo lobela ite ayeba kutu tenga na sali nini na kuma kotekala bino biloko nga moko bango pe batela babi moto apesa na 250 semeki on tokendo bala apesa na ba 300 ba 320 to garder kaka secret to le belo côté ça comme ça ma vie qui boni biloko yaki te ça va biloko yete mikolo na kete au moins pas bien ba seme ki mikolo mama na kete mikolo biloko ezati ta biloko koza bekoya na koya kaka nzoka ma vie ki asa yokani na ba semeki ayokani déjà ma vie comment okende ye moko sima coin ok te ka biloko sans que Sarah ayeba que ma vie elle est déjà dans le Congo. Ah ma vie qui te ma vie qui boete bande konanga Sarah ndenga ma vie comment okende koteka Sarah ayeba kate lokola ma vie ki azamutu ya gbagba perroquet sauvage ma vie qui a beteli muto bavanda kana Sarah ayebisa bi yaka nisi nini ngam na kendaka Turquie na yaka na biloko na nga na kopesa jupe na 60 € aketka na 80 alika ba 20 ya mataka avion na mbangomba leka na Turquie akenda kuna ata yo pene ngoza wana kosomba su biloko pa na ete ngai mona bando tekela yo pa basemeki ne ngamo na koma koteka epa ya basemeki na ye moto bazova na fio bavanda na maviki na Sarah amoni yango quand même kitoko te abi mais yaya oyo akomi kokende koteka biloko pa basemeki ya Sarah ayebi te abinga mpe nasomba directement pa na ye Sarah ayeba te nde babaka place babomaka mutu malamu azangaka te po ya kosauve avandi nango sikoyo eloko esala epasi eza nini ntango maviki akenda koyenga azongala bango wana na ndako bavandi balie bameli sikoyo azoyoka pasi mwa mwasi bavanda na Sarah azoyoka pasi abi mama oyo awolakisa Sarah kalingi Sarah bazolia bazomela ensemble entre temps alobi akomo tekelanga biloko sans que Sarah ayeba na bomba secret pour Sarah liaka ba 20 ba 30 na likolo alingi bongo te entre temps akoma kotekela basemeki ya Sarah mama oyo aza mabe mwana mwasi wana bite mama oyo aza mabe asololi mpe na mutu mosu abite kotika Sarah bongo te malamu oyebisa Sarah ayeba azovivre na nani mwana mwasi na mpe lokwa bavandaka ndako moko na Sarah ndako mpe bavandaka eza ya bango te kolo ndako azali ndeko moko ya mwasi aala mobali akenda kovanda na mobali na ye azwa ndako na ye ya HLM ndenge ezalaka atia bato mibale bavanda parce que eza 2 chambres salon Sarah azwa chambre moko na bana na ye mibale ndeko wana mpe ya mwasi aza mpe na chambre na ye na mwana na ye moko donc bango nde basaka nini bafutaka ndako boyebi kaka ati soki moninga na galère ndenge ezalaka kaka nde kaka tosalisanaka na mboka oyo bandeko maviki aliaka Sarah coin moi mwasi na tabi te na kotika Sarah bana ignorance te maman aza mama moko mabe epa ya monaki mabe eza epa ya monaki ke jour aki na poso bembaki na fête asengaki numéro ya mobali ya Sarah peseki numéro ya telefone abengaki basololi bakenda koteka biloko na Sarah me ntango ayebisi ke nga na koma kokende koteka biloko epa basemeki na ye nga moko ye kokolianga ba 30 na ba 50 likolo te na koma okende koteka nga moko me ayebi te yo mpe ndenge oza wana aliako ba 20 na ba 30 direct nga badotekaka biso mibale yayeba te mwana mwasi namonaki te ya mabe nakovanda na moninga boye te tovandaka ndako moko nayabi te asignale Sarah ya solo toyebani na biso malamu te tokutani kaka na colocation awa nakutaki yo na ndako oyambi ngai bia tokomi kovanda na biso lokola bandeko mpo ndeko ezaka bobotama libumu moko te moto kaka bozokana nde malamu ye wana nde ndeko na yo
Moni ma viki. Aza maman moko mabe. Tokoloba yaya tepo na 64 ans. Yo za na 40 ans. Aza maman na yo. Aza yaya na aza maman. Oyebi ke ma viki akoma okende koteka biloko pa basemeki na yo. Ma viki mko voyage tabisi. Ma viki a voyage aka. Ayaka na biloko akenda koteka pe basemeki na yo. Nga moko pene na zawa. Ma viki akoma kotekela nga biloko sans que yo yeba. Alobi yo lia yeba 20 ba 30 yo voyage aka te. Yo ko lia ba 20 na ba 30 te. Na mona kiango kitoko te na mona kiango mabe sala yenga passe na bi ndenge nini mama onde bozalaka na ye boye. Po nga na yebi na nga ete aza relation na yo. Ngai moko pe na zawa. Abi na otekela yo. Ya yeba te. Olia lia 20, 30 sombaka pa na nga moko. Et pourtant yo pozo sala mwa musala ozo mwa milekelo na oyo esalinga parce que mona ke akoma kotekela basemeki na yo. Basemeki bato moko baza dangereux pour libala pe na no quotidien. Il faut sala keba. Boye bato pe ramtema moto. Tango kaka bayebisi ebongo pe motema ekokaki ete ma viki akoma keteka pe basemeki na nga. Sanki nga na yeba. Okutu tozane problème basemeki nga muna mema ekuna nde esalaki Sara passe. Sara vani première fois kangi motema. Deuxième fois kangi motema. Comme que ma viki so azobenga aliko yamba te. Ma viki azobenga aliko yamba te. Ma viki azobenga aliko yamba te. Po azaki na kanda na kati ya motema azoboka koyamba ma viki. Ma viki lokola vandi saka makolo te nga kotambola ma viki akiki kuna ti epana bango. Kokoma ma viki akomi kuna bafungoli les portes. Sara menenge ni nazobenga yo ozoyamba ngai te. Il faut qu'il na kongola bambongo eza pa na yo bato yo tekelaki biloko tout ça. Sara ebiso ebi ma viki ko na ko acha kongola ya bambongo esilinga pourquoi parce que yo ndenge ne koma okende koteka biloko e pa basemeki na ngai. E bani ndenge nini yo banda kokende koteka biloko e pa ya basemeki oyo ya ngai. Ma bombi moninga boko ba ke moninga na mutu a ebisie. Lokola ma vika saka moto. Bon sali ni non. Est-ce qu'il y a problème? Problème est ça. Ngana ko boke teka biloko kuna. Mabe za wapi? Biloko ngo foka na pesa yo. Foka no teka ngo. Pozo ka ba milekelo kaka. Boy ma vika beti mu abi mama ma vika soka zolo ba melaka soyi te. Non, mama tika mama Eliane. Baswana raté, babe bani wana. Koswana baswani. En tout cas ma viki. Koyaka no susu wa te ngai na kokongola bambongo na yo ona teraki biloko pa batu mususu na kobengo ya kozo. Mais en tout cas na lingi oyaka lisusu te pona munu oza mama moko malamu to oza mama moko mabe. Oza mpuku azolia muninga azotia ye mupepe. Yo oza na droit ke le pa basemeki na ngai te. Est-ce que nga na kena pa basemeki na yo? Basemeki no nga na yebi bango. Mabenga na seki pona lisu basemeki na nga. Bandeko. Moi solo ba bandeko beta na ma viki ke en tout cas wana kutu. So na koti ndaka libala. Moi la mwasi aza ko préparer libala. Bakaboni na ma viki Ma viki pa zo ya te kande ba yokana ki ayate. Soki ka na zimbongo na ona ko sani na ko tikela yo. Nyongo pe eza te ke Sara muto aza nango. Eza bato yo Sara tekela ki biloko nde baza na mbongo ya ma viki. Bakaboni nzoka ma viki na kati ya nyongama. Anyongama abi mwana oyo nakolakisa ye yake de kolobela nga boye nane nga mutako sakana nga te nga basakana kana nga ite nga boye mwana bato benda kinzoto pa mwana kabite mamoyo bande kona ngai mwana lobiki bakabona bona maviki yabika ki bakaboni abande ko sala ba préparatif pona libala na bango abi maman Eliane. Na une semaine ya libala. Une semaine ya libala. Ma viki azwa téléphone abenga mobali ya Sara. Na benyo pona ebisa yo. Mwasi azokende kobala aza moyibi. Tala biloko na ngai ona pesa ke po ateka ayibi nga mbongo. Biloko eza pa ba client
ayebisi tala biloko na nga na pesa ke po ateka ayibi nga mbongo wana ayibi yango atina kati ya libala nde bokendo bala na boye eza mbongo na nga oyo Sara ayibi nga mbongo Sara za moyibi Sara zaki ata to otambola boye soki ata simbisaki na nga tokomi ata na McDo na ki ata ko se soulager soki nazalaki na 100 tango na yo na kuta kiti kalika 30 70 Sara ayibi Sara za moyibi et puis jour wana tango tongaki tobima wana yenda lobaki na nga na benga yo parce que yo kutona no baliete mais oza ko tsheba kaka olingaka bima te asala boye te fasengo permission loba makambo aza mwasi mabe ato balie lelo yeba ke libale ko kufa au moins déjà bota bana mibale ninga bota bana mibale pourquoi mobala na aboteke bana mibale bala kiete po aza mwasi moko mabe au moins leki no wana boye tala boye vina ye nyonso Sara yebisaki nga au moins do makambo nyonso basolola na Sara nyonso ma vie ki yebisi yango mobali ya Sara a une semaine ya libala ma vie ya suka wana te ma vie ki atelema ye moko ti na bandako basemeki ya Sara makambo na lobi na bino ki a répéter ba basemeki aza moyibi ndenga aza wana kutu bana na mibala bota wana po ni mobala na balaki te po na comportement mabe surtout yo kutu alobaki aza gentil na okapona koti libala mais tango akota libala yo kuta lobiso susu te yo kuta ko calculer yo te po mo na famille oyo yo mutoza misuga yo alongo na ndako oyo akena ndako oyo akilongo 4 belles sœurs ma vie qui a tellement akenda ko loba makambu na a une semaine ya dot ya Sara botala muta bongisi makambu une semaine ba ki pesa bon alibala ma vie qui est wow ma vie qui ma problème Sara vanda kaboy mobali ya bengi alobi nzoko zara mwasi moyibi bongo mbongo bato nyonso tu oyo oyibi mbongo nini mbongo maviki nga nayibi maviki mbongo oui maviki abenga maviki abengi yo olimbisia hallo mobali colère ya telefone oyo ndenge maviki abengaki sikoyo Sara maviki abengi mobali na ngai Sara zaki nanu asisaki nanu ko digérer mobali te semeki mo abengi yo yango na kutunga na sepelaka na yo te kande maviki alobi po nini mobali abotisaki yo bana balaki yo te ozo kanga makaka na leki na nga po abala yo mwasi mabe oso kani biso nanu kuto koti te kotala yo soki libala na boya ko bala yo nani maviki semaine de trouble mwana mwasa bandi kolela likambu nini nasali mama oyo nini nasali mama oyo nini nzambe amona telefone oyo kota ayambi basemeki bafingi basemeki babi to kotala libala wana soki na koya kobala yo azako obligé abima akende pa ya mobali na ye akepa ya mobali na nga nini dans une semaine d'autre na biso nini pendant que azana famille mobali bengi mwana mwasi wana tolingi ete mwana mwasi wana tala boy tala maviki ya bakisana ba pilipili na mwana makambo ya lokuta kutu nenga za wana akuta na papa abana na ye akena tala papa abana na ye bino bosibo mwana mobali atika bana basana numike azabi zalele mabe yango maviki nini alobaki te nini maviki alobaki te Sara lobi maman Eliane na lela journée mobimba butu mobimba moninga na ebisinga lobi Sara na âge ya 40 ans
Ki camarade que ça na maman 64 ya nini Sarah na biso. Ndenge oza na 40 ans, ba comment faut ba 45, 50 c'est bon. Na ba 50 pe leki kaka. Ndenge oza na 40 faut ba comment ba 45 ans. Maman mobimba 64 ans, maleki o maeleti. E bandi ndenge nini yake ndeko benga mobali na yo. Numéro de téléphone. O numéro de téléphone na senga kanga tant tongaka to bimabi. Eh Sarah. Numéro de téléphone à mobile au PC mon mutu. On a bakité, na rense kaza maman moko bien, ndenge to solo la kanaye, na rense kaza malamu. Nzoka ma vie qui pende babande ko solo la wana. Ma vie kana ba demi-sœur na ye bana mama na bango abotaka na mobali mosusu papa na bango na mama na bango bakabwanaka. Mama na ma vie qui akendeki kokota libala ya deuxième bureau. Et pas ya kota libala deuxième bureau abotaki pe bana boum ni balé. Parce que bala mi balé wana mama bango abotaki ma vie qui na bande kone balingaka ba sœur na bango wana te. Yepa betra ki Sarah li solo. Abi ngai kutu na biso bande kona abetra kende nini bakuta na Château Rouge. Nande kona moko demi-sœur na ye balekani. Ma vie qui nande kone balekani. Tango balekani nde wana sko ma vie qui ayebisi Sarah moni wana leki na ngai. Toyoka na biso to bana na biso te. Abi leki na yo. Ya mwasi en plus. Abi ya mwana mama. Mama abiso bakabona kana papa. Mama biso kenda ko bala libala mo deuxième bureau na bota bango. Tanto to kana biso te. Boyeki ma vie qui est moko lobi ke ba yokana katena nani na leki na e Sarah tala bitin maman onenga salinga boye wana batkel comme na 5 jours pona dote salama Sarah pe asale effort azu numéro de téléphone ya nani ya leki ya Mavik rendre à César ce qui est à César ay bengie tala ndekono ya mwasi omoni jour moto kutana na Château Rouge boye na meki ko se renseigner eza na mutu o apesinga numéro na yo ya téléphone tala ya na bino to yebana ki kaka nde batu bayebanaka voma na koteki mingi na kati ya vi na ngai tala bengi belle famille na nga ya na bino zo bomelanga libala ya na bino ki ko koselanga makambu ponga na bala te ma vie ka lobena oko bala te yo libala wana voile no luko ba oko lata wana kati ya cercueil oko bala te ba sakana kana ngai te poka ka réponda ki a expliquer ndeko ma vie bi ngana ye tolobana kate toyoka ka pe te makambu na bino pe na kokota ngo te. Mais boy bika kamuso se kwa ndeko pe abeti li solo na mutu mususu ko pe na mato ya Mavik Mavik a pété ba plomb musisa mutu elinge katana Mavik ki ko wana Sarah tkeli na 3 jours à libala Sarah na koboma yo Sarah badi ndenge nini okende koloba makambo pa demi-sœur nanga Mavik donc yo ndongo ngoboma libala na nga ngai nde koba na yo zoba yonde na batela yo kote heureusement fi wana ndaku azalaki Mavik akangi Sarah na bilamba fi na bite Mavik ezalaka te allez bango mbale bakangi Mavik babi Mavik tala oza mukolo po biso mbale so to beta yo to beta yo ozala kati ndaku na biso to bengelo mbila mwa mosabi me Mavik basaka boite po Sarah lobi fio tozo vivane kutu munoko kolekanga nga koloba mala penza na yebi penza te nanga monena za awa oloba nanga pona Sarah komo ko na famille belle famille moninga baloba te yo komo na ke Sarah sali mabe bongo mabe oyo sali olingo bomela moninga libala atika na 3 jours tala nenga sa kondi abi libala na ko bala te même mukola li dot na koya bokomona na koya Sarah ko bala te Saro tuna kite, Saro yeba kinga te, nga basakana kana ngai te, ngane na zaboye, baganya kangai te, bitumba nyasa tunga na bundaka na longa kango, basakana kana ngai te. Sarah lobiso mon kamuto weli, ezanga mutu, ezanga makolo na Mavik. Na lobi nzambe, oyo démon,
aïe au côté na vie n'a pas nini démon oyo. Abi maman, j'ai maudit le jour que j'avais connu cette femme dans ma vie. Na maudit mon colonel baka maman oyo. Ngabi maman ngo boye bana ki wapi. Abi to yeba na na gare à train. Bon ba yeba na ki na gare à train. Quand to zela ka train boye, to côté to vandika place moko. Aïe ko aborder nga, do ko la te kaka, asu numéro na nga téléphone. Nde boye to bandaki relation. Na kena pa na ya tamu kono moko te na yebinda kuna ete ye kaka moto yaka e para biso albien sala mukola dot na ko ye yo ko bala te ko mona nga ba ganya kanga te bitumba so ngana buna na longa ngai muta ko ganye nga te tuna sango na ngai ba ko peso sango na ngai abi mama ye oya bali ko kende ko boma libala na nga ngai ko na solo lipen na demi-sœur na ye sikoyo nga na sali mabe me mabe oyo ya sali amoni yango tenga bise sa bato mokili bezana bato muso alingi ya finga kayo ya solo mabe yo vanda ninga bisara jamais Sarah lobité trop c'est trop Sarah trele na 2 jours Sarah pa ebisi na bande ko na botala na problème boye bande ko babi aya mukolo ngo to sa nini to kozela ye aya azo adresse ya mukolo ngo to kozela mbila ko sa nini mbila ko kweya to kozela ye abi mama ngai ona cheki motema que 2 jours libale yo kende ko salama mama ni tout libale fait ça ma samedi vendredi tozu courrier nako ya mobala komi asali courrier lobi ke ba rapporter libala wana libale ko salama sous samedi te ba kopesa date ya sika pona libala ay mama nasalaki kaka na bilamba émotion tant courrier comme qui pas grande sœur na ngai abenga Sarah yaka tikala na 2 jours na kei biloko ese somba mi Sarah base basombi biloko o ba ko yambela babokilo pona ko lambela babokilo ya la kisi lettre bi Sarah tala noko mobile na yo komi bakoya susu samedi te bakopesa date mususu Sarah lobi mama nito kakebi manga na bilamba wana na bomi libala bato maviki botala motema bondoki na tune Sarah bobala na mbala bi to bala na te date wana pe alobi ki mukolo ngona ko kaka même pas ya na ngazu téléphone ya zu téléphone a bengi mobali boko yamba mobali ya ko yamba téléphone date ya fallait ki ba ko doter eleki ne mobali ko yamba téléphone ndazo bisa ya te en tout cas oyo ngana yoka kina maviki aza moyibi ayiba kimba mona kati ya sac bambongo na ya banyongo abimaka na ye nenga za wana et puis alingi ba sœur na ngai te alingi bandeko na ngai te abiso akoti libala bandeko na ngai ko lobisaka bango te he ngai na kuiko ya ko balenga moko te lokola bandeko na ngai baboyi ba grande sœur baboyi ba petite sœur baboyi en tout cas moyena sala ezate botala ma vie ki nenga baby seli Sarah botala ma vie ki nenga baby si Sarah libala ya Sarah ne ma vie ka bomi yango tango asali pouf a bloqué Sarah na téléphone Sarah benga ma vie ki téléphone ele kaate so azini même so benga allo so ka za Sarah akati téléphone batu ya boye vraiment ba mama ndenge boyo ki boye makambo boyo so basele ngona mwana yo to basali na ndeko na mwasi est-ce que ko sepela est-ce que ko za nesengo pona nini ba comportement ya boye pona munini motema ya kaina motema ya kaina pourquoi motema ya kaina boye pourquoi motema ya Caïn mais ma viki
na munoka kombo ya Yesu chaque seconde kombo ya Yesu yango na bo se mifina batoka nasambelaka namoni mutu mwa chelenga commentaire abi mame abio nengo zana ovandi na kiti loba makambo solo soko loba makambo solo te mkomso vanda libosa kamera ko telema te luvunu kinya luvunu yo nani ponga na vanda na telema tenga pe na lakeli yo mabe yo mutu komelanga commentaire na lobi yo poza wana mukomuso ko lala pe ko lamuka te ba kutaka maduso zo levandi bo ezela basa nini bachango ba coton yo nani pola kelanga na vanda 9 mois na libumu na yo nani nazo devoir yo nini muta chilena commentaire ya koloba ke ndenge vandi wana muko musoza deva kamera ko telema te lokuta luvunu lokuta na ko telema poser le côté na vinanga ngana yo makila te famille te demi-sœur te oyika na commentaire komi ale nzambo ya okela likolo na se ayoki yo rien bakenda kutu kocha ba photo na ngana cimetière esali eloko te boka maloba wana eloko te ngana simbama esina yekama na komba bomoy kombo na Yesu nanga obele yo nkolo obele yo Yesu obele yo eloko te luvunu na commentaire ochaki ekosimba te kosimba kapete eloko te botala bato ya boye mikolo fo bazala exemplaire na bana na baleki na poto so makambo ezali songi ezaka pa kaka mikolo apatika bato 60 ati likolo nde bato songi nde bato ba problème okuta te bana ba 30 ans na ba problème ya poto okuta te bato ba 40 ans na ba problème ya boye pourquoi oyo comportement nini ngala lobi tala Sarah siko bosuka wapi ba se bloka na téléphone libala esalama te na maviki pe bamona na pe susu te ngabi nzamba akabolaka pe bato nde bokoma bo po bomona ni ozala pe pasi boyebi bato mususu basala bato mabe na mokili pona ba comportement kaka ya bolo batindela bato bakansonda omoni nde bato bazotinda bato kake ka pona munoko ka o munoko akepa bato kake alobi te afinga mingi munoko eleki longola eka batolo ya ndaku epumbu ekende a sentir tellement komisi mutu na suka ntabi na tindela ta kansonde beta ye na tindela ta kake mabe soki eleki komisaka pe mutu mosusu motema mabe yango naka kote moko bible ezoloba na biso n'enviez pas ceux qui font le mal ceux qui bible ezaki na likambo wana te nde biso soka mutu asali mabe rendre à César ce qui est à César mutu asali mabe ozongisela ye mabe mutu asali mabe ozongisela ye mabe mais soki oza mwana nzambe ya solo ba oya lokuta te kaka na sambela kaka ngala te ba pharisien te po ba tama losambo ebele baza ba pharisien te bana nzamba solo ngo sali kambo lobi te Bible lobi n'enviez pas ceux qui font le mal si vous faites le bien continuez à le faire binzambe nanga kina sala boye kasi makomi na ye pekisi ngai alors yo moko telanga likambo oyo bundelanga ne bitumba nyonso tu ezaka kotikela nzambe te bitumba mosusu yo moko motu fosa nini obunda yango nyonso yaka kotikela nzambe te vraiment likambo nazaki nango akobisa bino yango bose méfier botalaka ba age ya kozala camarade na bato Sarah 40 ans. Ok, ça camarade na 64 ans. Sarah. Abi maman nitu.
Monita yo na komi na ngwa alakisinga photo. Atindelinga photo na WhatsApp. Atindelinga photo be mona ngina tayo yo. Tala tayo na komi na ngo. Likula susi tala kaki na bana mibale. Na sina zimutu. O toko boko na ne bana. Tak. Maviki alongolinga esengo na ngaki kozwa. Me Maviki. Mani tunaotika Maviki te. Mkolo ezali. Professeur Kobimeleko bi mwana mwasi moko bomelaka libala. Kende koluka ye. Babela mwana wa muntu wa mufa wa teleja. Ela iso baza kote ya mwana mutu aza bomo yo kozanga baboti yo pe o profiter. Pona lelo to suki wana. Bokene na ba commentaire. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu anubariki. Tata nzambe kalusaku muna. Nzamba nibeshine bana betu bons. Boka matababes na bino. Maviki. Na bengyo 3 fois. Keba.